7 du vol. Il en contrôlait le paquet. Merci beaucoup. Abenga kibiso nyonso. Makondia mangomba. Galo kola na vali na kamba. De na komaki. Lelo tokutani. Likamboka ya kimia. Pona nini? Tuibi mokile mobimbeze ya kuningana. Oh, y'a biso peza koningana. Y'a biso makasi na mabondeli. Bambate. L'État. Y'a mouta bongi sa makamo ya moutou nyonso. So l'État, tozui problème. Biso nyoto, tozui pe problème. Kaso ki tozui kimia, biso pe tozui kimia. Biso nyonso, tozali batu ya l'État. Nous connaissons l'État,
Merci. Oui, si tata mokonzi ekolo nini pona kimia na kati ya mboka. Est-ce que tu peux koyeba ou proposer par exemple pona bato nyonso bazala na bomoko? Lokola Nzambe ayokaka ata zoyo moko olobi na motema ye ayoki biso bito lobi tondimi kimia Nzambe mpe akosalisa biso donc face ezali te. Merci beaucoup.